détruire. Je vais vous détruire. Toi, que ce soit elle et votre père, je vais vous détruire. Lobi ke mwasi ya Fally ayaki, j'ai aucun problème avec elle, hein. Aza mwasi ya Fally. Nga naza mama bana Fally. Naza mwasi ya Fally te, je suis la mère de ses enfants. Naza mwasi ya Fally te, je suis la mère de ses enfants. Naza mwasi ya Fally te, je suis la mère de ses enfants, parce que Niki soki asiliki, apetaka les plombs, ça tout le monde le sait. Nde olobi ke nalanda Fally na bahotel, na bambeli, na banini et tout ça. Oui. Mwana Fally akipa bana très bien. Afuta classe ya cher mpona Keina. Kelia ya bijou ya quartier oyo, ya saki oyo, ya nini, baa na yango bango nyonso. Papa bango asalaka, papa na bango akipaka bango. Nga mpe napesaka pension alimentaire, apesaka pension alimentaire, apesaka, akipaka bana. Ye akakuna besoin moto arappeler ete aloba na ye ke Fally ye salisa bana, Fally ye liesa bana, mpo akipaka bango très bien. Banews ezotambola na biso, nalali te, nayoka banews ezotambola, babi ke non, opublier batest ya grossesse moko na baréseaux sociaux. Bato baobombela bango makambo ani, bato bayeba kaka ekinga bakatanga batrompe nanga point. Donc babi ke non. Bakatanga batrompe. Babi oza na double bord nanga moko kutu na surpris nga mo petite sœur nao na surpris. Donc naoyoka ngo na baréseaux sociaux na biso, nagangi makasi, nayoka ngo lobi na télé. Nabomba ye parce que nayebi ke famille na bino bolingi kofinga Fally mingi, kasi yo nabombela ye bino. Tofinga ye kaka, tofinga ete ndeni nga ntango baosala yo mpasi. Tu es ma grande sœur, oza oa makila na nga, makila oyo ekule na nzoto no, yango ekule mpa na nga, na okopermettre yango te, na osepela nango te. Wana raison. Sikoyo nalobi boye, ah, bakisa na ngai ma grande sœur, nalobi boye, sikoyo hotel. Donc, c'est vrai, eza ya moto ya Dicap. Nga nashira mpa Nzambe na kobota bana tata tata te. Ok, boyebi mambo bosali te pour kombo ya mutu, le fait ke kombo ya mutu ebima na kati. Boyebi mambo bokolukela nga na poto te. Kombo ya mutu ebima na kati, boyebi makambo bokolukela nga na poto te. Nakokende même na justice mpo na yango. Alors vous avez intérêt à régler ça. Je vous donne une heure. D'ici une heure, si c'est toujours sur le net là, on verra. Que ce soit toi, que ce soit elle et votre père, je vais vous détruire, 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 détruire.